ta taye ba ma ma ki ambo teke to wa. Aboi, tukolele. Tuteze le fiuti. Na kumbwa tata mwana pe tata moli monsanto. Uyu, balubi na biso yangone tosare la. Tongo alelo tuzana ntintani ba tata na ba mama. Denge ba papa ba lubaka. 100 ans sur les coquilles na lingomba, toko bandera na zéro, toko mona makambo ebandoko ya ebele ebele, ya mabete kasi ya kitoko. Biso sikoyo to bongisa, tondima kito tonga yelu selemi, turo yo tuzoza laba musicien. Ebite suki kamo, likamo nini esalamaka na le 6 juin. Nana ebyon, misiple, esalaka nini. Merci Yahweh na maloba. Na kumbwa tata mwana pe tata moli mosantu. Le 6 juin denge toyo kaka. Envahissement de la cité sainte. Ezalaka boye. Papa Simo Kimbangwa monaki ete likama ezali koya. Azwaka mami kala. Mama azwaka bakendeke bango mine. Bake na tadi. Basalaka sacrifice ya mabondeli. Bango mine basali sacrifice ma bondeli tango tongo linge tana mami bango nyoso bamoni abangelu baso beta miziki baso kokita baso komata tata Simo Kimbangu ayepsi ba mami kala alobi na bango boye ziki obomoni ekozana na kata lingoma na biso titango basali ndengo wana kozonga na bango tango bazongi bakomi na lukengo nde baliaka wane zaka le 5 le 6 baye na lukengo baliaka elambo tango bale elambo bakomi kozonga bakomi na place oto bona ka triangle place basali wana nde ba moni ba jelu misatu wana baye bakomi kaka na premier poste mi bale balimwe moko aye kokota na nzeta safu. Papa Simo Kimbangu ntango akomi na nkamba plaso oyo azali kosalisa bato plaso na sima ndenge bomonaka basala mwa elo nani oyo basala wana situ wana basala plaso na sima ndako ya Nzambe ale ayepsi bato nyonso bazalaki ayepsi bango boye bopanzana oyo baza makasi batikala o baza makasi te bakende na mukuse ale popo ete banguna baza koya mpona kotungisa kobeta biso oyo baza makasi batikala oyo baza mitema makasi te bakende azolesalamaka ndenge wana ntango bake na nzela papa Simo Kimbangu atrenese bato wana mpo bato oyo bakendeki bakende ntango baye banguna babandi kobeta papa Simo Kimbangu ndenge balubaka papa Simo Kimbangu alubaki ete bozongisa te pamba te oyo akozongisa biso toza bato ya violence te tozongisa te totala kaka bango na miso bazo kobeta bango bazomona bango pasi te minduki ezobeta mai soko batire mai ezokobima na mai wana ezali kobima tata moko amoni ndenge bakomenase papa Simo Kimbangu na pasi wana motema ne sali pasi akamati libanga abambi epai ya soda azoki ntango abeti munduki lisasi ebimi mwana akufaka na mokongo ndenge boyoka histoire ndenge ezalaka donc le 6 juin ezalaka ndenge wana papa bakombo ebosani nga mingi me na mukuse ezalaka ndenge wana donc papa Simo Kimbangu wana papa soka ye azwi papa diangenda azwi papa kisolukele azwi aliba kei na place to monaka sito ya mwanza kienga atelim na mwanza kienga azotala Yerusalemi ndenge ezopela ndenge bazoko menase azwi ba papa akena bamona tadi atiki bamona tadi papa diangenda tuni me papa mpona nini azosala biso boye mama mwilo alobi oye bana na ngai otala kaka papa Simo Kimbangu alobi nalingi te bino bana na ngai banyokola bino me papa kisolokela kangani kaka na papa Simo Kimbangu basali bongo papa Simo Kimbangu azongi susana nkamba
azotal ti ale angelou tango menace le kai makasi angelou a 2000 entité ale a beti batuana ale papa swimming mbau a se libérer ne kokene papa swimming mbau kende ki ti na moka hoyo kene osala toa mo madasana ndia kene osala toa mo kuna papa le 6 juin ezalaka envahissement de la cité sainte. Kembo et Panzalaki, ce que le binon de Bokozon Sankembo, en Akata Yelusele. Yamanandengue, papa Ozoro, l'Obsabiso, le Kambo, le bas musicien, Oyo Katata Molimo Santunde Nazakoloba. Oyo Nyoso, a Bongami, Poyen à Yelusele, Abangayo Komokote, Yelusele, Yangoyo, Bisonde Tozon Sara Kembo, le 6 juin, Ezala Angola. Ezala Brazza, Ezala Kinshasa, Ezala Poto, Ezala les cinq continents. Faki oye! Faki oye! Faki oye! Boyoki ndenge pata molimo santa zoloba. Moto abanga te. Tosa tondima. Pour papa numuro. Ba faki ba mizite siga nyos tozali. Tom matele sijwe. Te yago sepel sa tata molimo santa. Eza bo ete! Yangwana papa. Bokoya kozongi sebe bokoya pona kopanza. Bokoya kozongi sankembo ya Yerusalemi. Papa biso to panzaka te. Oyo ba panzaka yomoko lobaka na biso. Oyo baka olobaka na biso boye na lera papa diangenda. Ezali kaka yo papa simo ki maukyanga. Olombi parmi vous mes musiciens sont là. Mais biso to lobi boye papa. Changez ba musiciens nyoso to komaka ba musiciens na yo. Yangwana papa na komba tata mara muli mosantu. Ah. Biso to yebike le 6 et 6 ans ba tobaroya ebele. Ba pa ya pe baroya ebele ya ndenge na ndenge. To lingi mukolo wana to ya ebele to kumisa nzambe na biso. Bongo be bongo te. Bongo papa. Na bengi papa Matondo 1944. Les 6 ans, ni les Alaka, qu'on a en France. Oyabiso, la 21 Toyoki. Merci, Nzambe Nangaye. Na kombo tata, moi, na pe tata moli mosantu. Ba tata pe ba mama, li kambo yo Nzambe na biso a sengi to lobela, ezali monene. Na 1944, to zalaki mokili zalaki en pleine Deuxième Guerre mondiale. To yib malamu ete Bitumba ya Yambo, Oye Lobama, na mukanda ya Bomoi, na Matthieu 24, et Bandaki, na 1914, jusqu'en 1918, période où Banzambe na biso bakitaki na se. Kasi lokola esakwama ki vete, Bitumba mi baleko ya, solo e yaki, banda fin 39, et yoko banda penza na 1940. Tango bitumbe etoki lokola ba Yuda na tango ba bomaka nkolo Yesu bandimaka ete makila ya nkolo Yesu esopana na mutu na bango likambango kino kaka esalamaki Hitler na 1939 wana ye atombokelaki nde ba Yuda abandi ko poursuivre bango na Europe mobimba ezala na France na Belgique banda de bord kuna Allemagne ti bipai na bipai ti na Pologne alors muto aliboso bayo kanga izala ki roi Leopold 3 kuna na Belgique bakanga ki kuna na pale na ye papa Simon ki mbango ne muto ekonde libere ye to yebi likambo wana kasi basuka ki wana te ba Allemand ba poursuiva ki ba juif ki nono kuna na France o ba ko benga rafle
basali rafle dia ko rafle ba juif nyos tango ba koti na France ba ke na Normandie kuna na Normandie nde ba kumba ba kota ki le 6 juin 1944 basala ki o basala ki si bien que ba français ba senga ki aide ya ba américain na ya ba anglais ba te ba ko libérer bango donc izalaka mokolo ya le 6 juin 1944 Oyo, bah allemand, bah débarque na province, bah ben Normandie, département, bah ben Normandie, qu'on a en France. Talal maman a dit Kambo, Oyo nzambe na biso fongoli biso na koye bakayete 6 juin, ezali na tina monene, na kati na mokili oyo makambo ko sala makana yelo selemi, conséquence na ngope na kuna na mokili e ko sala maka, pe ba koye bakay makambo ko yutaka awa na kamba yelo selemi. Soki to landeli to ko mona ete e memaki Mokonzi ya ba soda ya France ou ba bengi général de Gaulle aya ko luka papa Simon Kimba aya kiti awa na Brazzaville et pai ba kutana ki na papa Simon Kimba na tina likambo na bango ba monai kuna o etali le 6 juin papa mwa moke o to yebi yango na komba tata mwa tata mo le mo centre ezali bongo ndenge moko ba papa kulutu papa Fumalon, papa d'Angenda Bazaki na Boma. Batindaki, Baki na Kosenga, na papa d'Angenda, papa Kisolo Kele, Baloba na papa Kimbango, Asisa Makamwana. Lelo pendenge tozali awa. Awa bisoto ko fete le 6 juin. Bango pe bango fete, bakonzi minene bakozala kuna ya ndenge na ndenge. Mais biso toujours singa na tata Nzambe alim sa biso na mabeto sara na mokili asis la biso bitumba to singi kimia ekota libela libela bitumba za la suste bolingi be bolingi te to ko singa be to singa te ya watuzo lo ba makansha mabeza la te Tala kuna feti rozala. Biso pe feti rozala. Ya biso to senga nini? Kimia. Ale faki, senga na no kimia to banda. Lelo. Son rôle est de rassembler tous les différents à travers le monde. Et papa, si vous êtes parmi les organismes, prendre pour la paix mondiale. Et comme nous essayons de le dire, la paix mondiale ne manera que de Kama, qui fait la Jérusalem, berceau de l'humanité. Car Kama, c'est la nouvelle Jérusalem. Kama, c'est ce lieu que réside. Thank you.
ndenge to uti koloba ba musicien boza koya eza date na biso eloko mosusu to senga te mokili eza koningana ba guerre le kimingi me biso to sengi nini kimia ya to sengi ba musicien boya ebele bokoya kokuta pe makambo ya bien awa ya mabete makanisa mabende to longola toyokani ye hein Zoto zengi de kimia. Tango ikuwe ya kakuna na France. Dingi na lobi na bomba ba papa bazaki na klasi. Me. Basango basenga ki na papa. Posenga la biso na tata na bino kimia kota kuna ikota kipe. Toyokani ya ya. Tuzo senga siko ya mokili mobimba. Biso pio tuza na mpasi. Na este pasi ezali. Puisqu'on se passe les alli, détruire un baloyo qui mis à cœur tout bande rosseng, on va tout bannir les lots, aussi les signes à combat, t'attends moi la paix, t'attends moi le Monsanto, amen. La paix du Monsanto. Bon maman, paix batata, nakanisi banda le 19 avril, n'était-elle pas qui a wati, mokolma les lots. Pambate nzutu ezana ngo malamute nzutu ezalinda ndako munene oyo akomema kanzambe nzutu soko yango ezana makakite mulimu yango pe ekuzala kapena esengu disusute na kati na mikolo oyo nazala kolanda kabino wa muke muke meme soko nazali na kati na chambre bozali na mabonde le awa na ibi malamu nde ezala kosala bino pasi pamba te eleki basanza ebele mikolo yonso tokoyaka kobondela awa botike ba zone botike ba paroisse na bino ya solo ezala kosala kanga pasi kasi lukula izali de kanisi na binu ya mwana kanisi lelo na kusenga na tata mawete soko mukolo moyenga batu bako kubonela na kati na maparuasi na binu mwana ni mina je baba bangu moko ba basi ya oso hoje petete na wana baba kusenga biso soko tani na problem biso to kusenga te to ko kutika biso te to bona na baparuasi ba wewe bakulungana kenga sani bakulungwa kakona na na monga fula e sika nyoso tu pasi yango na kana kanisi soko ro koko zwanjila ende bobonde na baparwasi na mokonomba yenga decision ye ngumba mopemba zwa yango awa kaka ye moko yibi yango denge di ngumba ye moko me batike pasi Ba mama ba tata ba kimbangisi veriboso tozali très reconnaissant na maso bino bokosalaka na tina na biso mingi soko boya wa bomboni ngai te mutima na bino ekujunga kana mawa banda le 19 avril lelo izali le guillemet nde tokutani solo na mone na bilongi tango na bimi nde bozani esengo asoko mpe bozani mawa na jungi na ndako Donc, ça a fait pour la fois, on va faire un peu de temps. Il y en a qui sont là, on va faire un peu de temps.
na pesi merci. Na pesi bini merci. Dikamu izala kana na yango nantina. Lelo tokumi le dime. Tangu nazala kimwana class. Na le 10 mai 1940. Mokolomoye nde ba Allemand ba kotaki na Belgique. Na busa na katika mwana te. Tangu ba frère ba oki ete la Belgique est envahie. Eh bien, pour les lassons, les alakéina, tongo wana, koukamwa. Kasi, nakanisi, et pesaki, batumingi nzila, namokolo wana. Sokota mususu, les mwandenge wana yeye, abie batu, bakuzalaka très proche de Dieu. Pambate na mwana ki, mokolo wana, solo, babonde la kinzambe pambate presque ba oyon surtout ba frère des écoles chrétiennes bazala kana biskuna bangoyo so bazala ka presque ba belge ba quelques zairois to zalaki parmi les frères kasi ba mundele ne balekaki. Et bien, quand on a mon tour à couler des sous sous malam, on a la quête. Mon tour à conserver des sous sous à la quête. Mon tour à mon tour à canisi famille naïe. Quand on a la télévision et la quête, ne venez à moi, ils allaient dans le malélo. Ne va pas pour la naïe venema, ils allaient pour les canapoutou. Quand c'est la tangouana, tous allaient pour la naïe en haut à radio. C'est-à-dire, du moment où ils allaient mon néné, Pananini, Bangounia, Basiba Koti, Nakati, na Belgique. Na lui était ma bondele, ma kumaki, ma casse. Patillon, surtout, Dengé, Tozalaki, colonisé par les Belges. Et Koukaka, vous savez, les habits soutés. Nde ba colonisateur na bango ya bisu ba ya ko envahir le bango mais rien à faire ma bondele ya makasi salamaka pana nini ko kanisa mpasi ya ndenge wana pote mpasi yango isila donc mukolo mwango na tongo penda salaki na le kanisa moko munene na tina yango. Nakati na mikolo na tana kati na ndaku nazala kulanda kama muke muke na kufungula kana ngai televizion mingi te kasi soko na mu moye pate na fungula televizion na la na makama zala kuleka kana conference nationale souveraine soko na vi na kishasa bango zali na Réunion na Fungli Braza. Ou bien tant que Moussous na Fungli Paris. Nazar Kolanda. Soko Natali, nde konangai maman, nde konangai tata, nde konangai maman, moana, pardon. Yo, Moutoumouindou. Rien à faire, il faut. Tozala ndenge nini, tolinga ndenge nini. Solution, il y a pas problème na bisu, ezali pana bakambwa na te. Ya solo. Lisanga, ezali très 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 important. Kasi. Et après. Et le kunino kubima.
tozali na passe na kati na mokili mwa biso en particulier tozali na passe makamaso mazali na yo kasi mpate oyiba ntina na yango mwite lelo mokili mundenge mozali mokotambola eloko moko ezangi biso te soko na tali bato kuna na kati na salle de conférence e na palais du peuple ndenge bato na mayela batunda kuna mekoka mwa na wakati tata mosusu alobi na le 30 juin 1960 Zaïre ezalaki na yango préparé te po ate ce soit indépendance na wakati papa te tozalaki na bato oyo bazalaki bayekolaki mingi nanu te c'est-à-dire tozalaki na bauniversitaire mingi te nawoki yango lelo oyo totuli na mboka na biso bauniversitaire bebo soko na 60 botambola na biso ezalaki bongo na bongo pamba te tozalaki na bauniversitaire te kasi na ntango oyo tozali le 10 mai 1992 bauniversitaire bamosusu mosala mozali lisusu ezali te mpona nini presque partout bauniversitaire kasi mpoa te tokóma na bacompromis na makambo mazali koleka ya solo bakoprouve basolution e après pamba te likambo wana nazali kolobaka na bino mokolo na mokolo soko tosengi na biso bolimbisi te 0-0 mais epai mosusu baconférence nationale souveraine se salami me bazali wapi bamosusu basali na bango conférence nationale souveraine te kasi meme basala ndenge nini eloko ezangi aussi longtemps liaison spirituelle na biso ya isalami te ezali vraiment pamba mpasi na biso ekosila te meme soko bino nyonso tu bozali awa bosali université po ate botrouve solution na probleme oyo ezali kosala pasi na moto mwindo ekozala te eloko wana yango wana nde tozali koluka na kati na ndako na ngai nazali kotalaka makambo nazali komonaka ezali kobangisa ngai particulièrement makambo na moni lelo na bangi pamba te basolution na baproblème na biso po ate elongo na moto mosusu eza na yango te probleme ya ngai na mama fomadongo na kati na ndako il faut biso mibale nde to résoudre baproblème na biso moto mosusu solo aye kopesa biso conseil kasi soko ngai nalingi te obie mama alingi te baconseil wana ezali nul lelo oyo tokumi na pasi soko totali ndenge tozali kokendelaka maluba etuni na bato français sili ooka bato wana soko atelami yo moko obangi olobi ya solo e ya la fin basuggestion ekotundisa ba armoire
Obe batirwa dans l'application wanande ekozala pasi. Pana nini eloko izangi lelo yo ngai na yo tozal komeka kaka malamu ne to prepare te prepare to senga bulimisi batu baseki yo metango na fungo la kiradi ngai na tongo na woka emisa na bisu papa inspecteur ya lala mutate yaki metango ake kukundira makambu ya yona e na woki na kati na maluba ya tate ya lala meme banyama batas latisaki bango bilamba oya mabe oyo tokulata banyama bantaba mameme nyama alata lamba wana tina nini yes ane ina likambote kasi na mwoni ango na kati na likambo oyo etangili bisu papa inspecteur yalala bantaba balati saka ni bango bakanda kusenga bali mbisena tina nini tasala kati sumu nini bango bazana bango na likambo te kasi likambo izali na yo na ngai na mtendo sala kati sumu kasi sikaseka na mwoni bango bachi mokonsina mboka wana tangu atali alibi batu balati bilamba boyi memi bantaba ye moko pe ake kolata saka yeah. Muntu munene akenda kolata saka porke ifutu kuma isika wana sokoto kumi isika wana te mpasi na yo ekusila te mpasi na yo ezali kuya kaka kuya bamaladi yo soto wana ezali kuyaka ezali na ntina nini mpamba te tasalaka lisumu soko lisumu ezalaki tene maladi wana ezali te soko ngai nazali kubwa te oyo maladi babengi siatike ezwaki ngai na 1984 ijwaka ngai na 1988 tau tosalaka olopitalo ya kimbanseka bandeko na bisu baisraelien esalaki bango mpasi mpanani nakendaki na seremoni wana te bayaka tina ndako baye kotala kasi maladi nini mpananini yo vraiment kuyana kuna kati na feti te nakenda kite lelo ezalaki na ngai mpe nde nazala na israele kasi nakei te mpona maladi wana siatiki koïncidence wana esali ngai moko mpa pasi bango lobi bazali kojela ngai kuna kasi siatiki kangi ngai nzela me lokolo ezali eloko moke mosuni ezali monene kasi mwali kambo moke wana ekangi ngai nzela nzoto monene boye kasi mwa maladi moke wana ekangi ngai nzela nabima libanda te nakoma meme na kati na salon te ifo baya kotikelaka nga etasili te na kati na chambre yao nalalaka eloko moke kotali donc eloko moke wana ekangi nzela emakambo oyo matundi na biso
meme banyama balata kisaki elamba oyopato mijungisa sima mama tata ya soro tusito bongisina sina moni na sina moni nde mingi bose bolati bose bobongisa penza bose aliku jila kaka Mesoko yangu wana neto bongisi izani na libanda. Ebongo na kati. Na mwoni ndenge wa sacrifice. Oye salamaka na tangu na kala. Bango wa senga kibolimisi. Na sika rienke na mbuka na bango ya nini. Kasibisi toko senga bulimisi mpona mkilimo bimba. Montu tozali éparpillé dans le monde entier. Kasikilo wana mapesi ya noyo madudu. Ndengi nino kumemene angu. Bango izalaki mbuka. Eske izalaki lukula kisasa. Uwe izalaka ndengi nito hibi na bisite. Kasi nini. Tewi itanga mindi izalaki mbuka munene. Kati balati si meme banyama bilamba ya mabe pote ba senga bulimi si basalaka ba sacrifice ya ndenge na ndenge kasi yo bapesi yo sacrifice tuzara kwa salaka toka nenda sware kasi mingi wakukenda kana bindu susu sware se pona nini ah ye papa mikolo ibele ya mwana nangayi tata uwe mama ndeko nangayi Et c'est le point de relax à une facilité. Beaucoup plus en raison. Beaucoup regretter n'a plus tard. Yo, on prend un mot qui est Mobimba. Il y a solo tout coupé ce message. Et puis, cannabis, il m'est amoli. Mais il m'est connu à Bruxelles, à Paris, à Suisse, à Londres, à Suède. Et partout, tout ça n'est pas Mobimba. Partout. Et c'est que bana na biso bazali mikanda wana misimi kumi deja. Pate babongisa. Bangombe bazali prebalata sac. Kasi bangombe zara kana mkali ya bantu minene. Ndenge nini bakenda kulata sac. Bakomani na bangu ndenge nini. Bakubenga bangu banani. Pagana kulata masaka kansi bangu bandimi na pare bangu bandimi bisu zali pre soko pesi bisu kaka ndenge tohokeli ebe pesa kaka mesaj bisu tuzali pre mingi tesala dikamwana awana kisasa Pamususu na nkabu, pamususu na mbanza ngungu, pamususu na mataji, pamususu partout. Kasi, bango na putu bango balubi papa, ili fototi na batu mibali. Kwa na nini, malamu, ndeto zala esika binu bozadi. Boyo kutikala ne basalili kamwana kuna namoni ne kilo leki tango na tali na levi tokulesa bango ndenge nini tokulali sabango isiko wapi sitali na bangi seremoni yango e bangi singai kasi Maya kurekele di susu izalite. Soko bolu winde papa. Ah, malambo ndi tete kanano. Tango kuyande to bongisi. Me delegation ebi ni bate bele wana bate mi bale na wa. Eh? Eh? Thank you.
Na batata batambulisi na ba mama na oki na ngari kamutese tatiri bango mwayete Bili Baya Baya na bango Merci. N'a coupé ce message, Baya. N'a pas ce mot bimba. N'a coupé la cabate. Levi, je t'ai dit. Mardi, Baya. Namoni ne bangole Jesus mokoloma mi misatu ba mama ye mokoloma mene ezara ka badirisha kasi boko yaka moke dirija bozali koral moko munene kule kaba korali nyoso tu kasiboku ya muke kaka division ye mokolo mami ne boku ya mingi Excellent parole. Mon colonel, mon colonini. Il y a solo géré, vous allez qui marquer, vous allez qui moquer, car c'est vous allez qui me sera. Félicitations. Car c'est faux, vous y avez belé. À Sandoa. Bin moko bosibo yibi sando alo tendele nkamba bin moko bosibo yibi sando obo kuyaka disusu mingi te bulimi sangai ah bana nkole buchia nanu musape na likolo ya solo flûte
flétiste. Bon, j'ai un chèque. Je voulais que ça aille. Na tout binu échec moko. Il y a 0 sur 10 000. Fliki oye. Kasi bozala kama kasi bozala kamingi ndenge nini wana de. Mokoro ma misatu tango na kutara kabino. Bozala kaka moke. Oh. Bolembi? Wana ezali instrument ya papa Simoki Mbao. Banda bo mwana na ye. Tango nano abalena na mama mwilu de. Kasi musala na ye ubeta ka fliti. Kasi bobandi kolemba. Mokoro ma misatu malamu de boza ye bende. Toka ni ye? Faki, n'allez pas de camboté. Faki, n'a pas de bolemboye de vino en dégoussou. Tambate, vino vous a la cande, sentir à papa. Kasi mikolo yo, ahe. Fakyo ye. Namo ninde bolembi. Bolembi te, eh? Soko mouni bambuta mputu, bako mba mputu, eh? Mpa mwaya. Bon, lukula bozali kaka toko bongisa. Kimbangiso ye. Tangoyo ezali ntango kumibongisa ba sacrifice ya ndenge wana ba sacrifice ya ndenge wana ndenge na wokela kyango na tongo na radio ndenge na tangili yango mokonga moko mpena kati na mukana matata nzambe eske ba sacrifice ya ndenge wana bisu koko eske bisu koko sa ba sacrifice ya ndenge wana ah ezali pas ba soirée tokimi papa zali kutungusa orke ngane za kulukela bino yo na zali kulukela bino yo ko moko ya kitoko plus tard ba kuluba jaye tangu tuzali kina papa I. Je suis venu à la maison. Na mwana kete malamu na ichi ya visu solo pini pini na tatu nzambe batu wacholi minu mingi bazali exploite makambo uwe binu mwujwi bo exploite yango taka sabaninga msusu wa exploite yango sati yo mwana ndako uzali kuhiba kina na tatu na yote kaswa zali pembeni ayi wana zali tata ya wana mama tata tumibongisa tangu kusenga basi bulimbi si isikuki mbukolo wana nalota kindoto ndoto wana nalubaki wana mama